homme politique. Et doit-il pas décliner pour le peuple souverain son identité complète, ce qu'il possède comme bien, ce qu'il a déjà fait de bon pour le peuple, et même ce qu'il a déjà fait de mal. Crime économique, crime politique, crime de sang, tuerie, guerre, et surtout comment il compte le réparer. Toutes les motos de mon abendele ya Congo Congolais, le Congo au Congolais, Congo, yeah, yeah, le Congo au Congolais. Écoutez, le peuple est floué, pauvre, affamé, maigre. Est-il normal, est-il possible qu'un jour tous ces mots dont nous souffrons prennent fin? Ou s'agit-il d'une malédiction, d'un envoûtement collectif? Le Congo au Congolais, le Congo au Congolais, le Congo au Congolais. Le temps de plonger dans l'irritation perpétuelle contre ce méchant est révolu. Car plus jamais, nous n'accepterons que des personnes sans aucune qualification assument des fonctions ni au sommet de l'État, encore moins à la tête des entreprises publiques. Le Congo au Congolais, le Congo au Congolais, Musaidia Congo twende mbele Congo Mutugu babucha, skuleni batakumbani Walitungelija Congo, ikale kwele male sitime Chamo kabonai, kama doba wakweme le Congo au Congolais. Ainsi, nous saluons avec la dernière énergie la venue de la Troisième République tant attendue et dont plus de 5 millions de Congolais ont payé au prix fort de leur vie. Marquons nos pas sur les traces de l'histoire. Posons des actes qui serviront d'exemple aux générations futures. Le Congo au Congolais. Matondomingi bama batata bandeko le Congo congolais bama batata bandeko banali sanga timati balandi ya Congo bololo pe balandi ya 3 fois www.radio-kachopa.com tarabiso wana toke na ngomba ya Kailu bama batata bandeko po ete to kiti sabino soro penda boanya pe mayele les informations fiables ya malamu ya kitoko bama batata bandeko banali sanga timati awa tozali soro penda ezali ngunduka monene ya bakulu ezali ngunduka monene ya bakulu e po api biso tokendaka ku matana mutani ya Saint-Tété oyo n'est-ce pas il y a Kailu kuna esiko wapi en tout cas bakoko babiso bakenda ka soro penda kozwa soro penda bama batata bandeko bana lisanga dimanche en tout cas donc bonya pe maye ya kotambo sa soro penda mokilo oyo bama batata bandeko le pa ya ne mwanda Congo donc yango na bama batata bandeko biso tokenda na montagne ya Saint-Tété wana pona kokenda kozwa soro penda en tout cas bonya pe mayele biso tokenda na mira lamentation te parce que ezali ya biso te ezali ya bakoko ba Yuda ezali ba oyo bazanga bongo bazanga moto bazanga soro penda bo moto bango nde bakendaka soro penda na mira lamentation po te bakenda kobela bakoko ya bato mosusu ya ba Yuda bama batata bandeko alors donc ba politiciens ndenge wana bazana tina moko te po bakoka kokonza mboka na biso ba media ba journaliste alolenge wana bazana tina te po balobela biso makambo etali soro penda information ya mboka na biso alors donc soki bakolobela makambo etali information ya mboka na biso bakolobela kaka makambo lokuta ya distraction bama batata bandeko pamba te moto azali komito saza ko respecter akoki jamais kokenda kosala publicité ya eloko ya baninga bama batata bandeko soko ke kosala publicité eloko ya baninga elingi koloba ete yo zali ya kokonzama alors donc voilà yo olingi komikangola mate yango wana kokenda kobelela soro penda en tout cas mira lamentation oti yango na kati ya magazine na yo oza kobelela bama batata bandeko kozo saela bato mosusu publicité alors yango wana biso tokendaka epa ya bakoko na biso bama batata bandeko ya bana somi ya mboka ya Congo ya race bantu epa pi tokendaka solo penda kuna pona kobelela
kosala publicité na yango, hein, voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati. Voilà. Toyei bama batata bandeko ndenge, en tout cas loyembo elobi, Congo au Congolais, bama batata bandeko, donc mboka ya Congo ezali pona bana ya somi ya mboka ya Congo ezali pona bapaya te. Donc nanga c'est un étranger, nanga zali un touti burundais, donc mboka na ezali Congo te, yango tolobi te Congo au Congolais. Congo ya sika, donc ekotambwisa masolo pena kaka na bana ya somi ya mboka ya Congo. Alors yo zali mopaya, contacte nona mosala ya kosala commerce. Tokuboyi te osala commerce nona kati ya mboka propesa ba mboka msala, kasi politique yo kosimba te. Alors yango na toza ko belela pe toza ko alerter solo pena nanga na mokolo malelo ete yo zali tuti burundais ozala kana yo congolais te. Esengeli okoka koyeba eloko wana. Alors orgueil na yo ya tuti burundais oya kosala yango na kati ya mboka na biso okomona ndenge kosukela yo nanga. Nanga, en tout cas, toza ko prévenir yo okoye bandenge nini ko sukela. Yango na en tout cas mama batata bandeko bana lisanga antimati. Lelo solo pena en tout cas toko lobela bango lelo mama batata bandeko po bako koyeba en tout cas bana ya bapaya oyo bazali koya kofanda na moto ya mboka na biso pona kosala loi, hein, barubewa mama batata bandeko Hippolyte Kanambe na ndeko na bango Hippolyte Kanambe la Zoe Kabila wazana mutu ya mboka. En tout cas yango wana en tout cas loyembo elobi ete plus jamais encore tokondimaka lisusu en tout cas vraiment bato oyo bazali ba intourdi bakwa kosimba mutu ya mboka na biso te bama batata bandeko bana lisanga atimati le Congo au Congolais yango wana slogan donc ya bundu dia mayala oyo ezali kobunda bitumba pona ko zongisa bosomi ya mboka na biso elobi ete Congo au Congolais, Rwanda au Rwandais. Yango wana en tout cas boyoki loyembo Congo au Congolais. Alors malheur kaka na baoyo baza solo pena ko kende pa ba poya po basala bango maponami. Ok les grands maîtres pour momanda se mase aloba yango ete maponami ezali te. Boko yokate. Alors voilà, bama batata bandeko tala epa wapi toza ko kenda lelo. Malheur kaka na ba politicien vero bayokaka makambo te. Hein? Bango wana en tout cas baza isusu ko kenda kaka tokenda kotia bakandidature po tokenda na maponami tomonaki bamokia jusqu'à présent aza ko comprendre na ekaka makambo te mokia oza na commerçant s'occuper na mosala ya commerce politique oyebi yango te bazongisi wape bandako na yo alors fanda kenda kosomba ba café na yo kuna na bujala soki wapi na lisala soki na bumba oteka po continuer mosala wa commerce politique etika yango po yo yebi politique te oyoki alors maponami bakena yango na mopaya te maponami bakena yango na baimboka alors yango wana esengeli tobundisa nano bapaya bakende bongo to ya kosala maponami bama batata bandeko bana lisanga atimati lelo tozali solo penda na point mibale misato ya kosolola tokosolola point ya liboso likambo etali solo penda fuite ya monsieur Mavinga maozeisa aux États-Unis d'Amérique Mbuta Mavinga oyo ya seni tolobi Mavinga misusu te hein bosa la confusion te Mavinga oyo ya seni bama batata bandeko oyo adjoint ya nanga bama batata bandeko asimba ki serveur hein ye en tout cas akimi mboka ya Congo na ba instrument nyonso alobi te ayoki mbela ya Congo bololo ayoki donc démonstration ya Congo bololo ete ba Congo balingi ko trahir alors aboyi koza responsable isusu ya trahison na kati ya mboka na mama tata bandeko monsieur Mavinga Mbuta Mavinga yoki solo pena en tout cas mbela ya Congo bololo tala ye wana atiki mboka ya Congo akei na États-Unis kolakisa trompe tala ndenge politika na baza ko préparer ba fraude na kati ya mboka na donc ba élection ekozala bâclé ba élection ekozala malamu te alors tala ba preuve yango ya fraude oyo nanga bandaki ko préparer ba mama batata bandeko yena ndeko na politika na mbe tuti Rwandais okuna tuti Burundais alors yango bumonaki nanga aza avec l'orgueil que non maponami ekosalema avec la machine à voler ekosalema hein olinga te ekosalema alors parce que ayebaki ndenga preparaki fraude moyibi nanga moyibi
ya ba élection ayiba kaka ndenge ngoy molunda ayiba alors yepe aye kokota aye turu po ayiba alors mnanga yo suki en tout cas mayele mabe ya yo ressortissant ya Burundi oyo Burundais alors oso suki bama batata bandeko bana lisanga timati tokotala makambo nini yo kosala isusu. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati yango wana donc omoni Hippolyte Kanambe abongisaki solo penda en tout cas lisikuru na ye ya lokuta ya kolobela nini bana ya Congo bakoyoka parce que ozali illégal et légitime. Mandat no ese sila yo koya kolobela ba nani susu otelema na miso ya bato poko akoloba. Alors pa ya koloba lelo inga loba lelo bama tata bandeko alors tanga yoki kaka ete bayibi bakimi na serveur nyonso tu ndenge babongisaki muyibi na bango ya maponami alors babeli kipelekese bama batata bandeko nanga kalate akozwa liboma ndenge boza komona bama batata bandeko bana lisanga timati. Donc voilà mbuta mavinga ayoki mbela ya Congo bololo ete ba Congo batika trahison kitretisme leki bango trop alors ya lobi te oyo mbela oyo babeleli kuna na Congo bololo en tout cas ebeti ngai pendant na kati na moto alors ngai na koparticiper na trahison ya lolenge oyo te mpona ya kolégitime mopaya lisusu na kati ya mboka oyo alors ye wana azwi nzela ake aux États-Unis ake kopesa mokonzi ya États-Unis d'Amérique abitala bato wana ndenge baza kobongisa vraiment fraude. Alors sikoyo bama batata bandeko bino ba politicien oyo bo bandaki ko se préparer botia ba nini ba candidature po bokenda na maponami na bato ba préparer bino ba fraude po bokenda ko légitimer bango. Mais bino nyonso tout oyo bokei ko pesa ba candidature vous êtes les ennemis ya peuple ya Congo bozali ba ennemis ya race bantu bozali ba ennemis ya ba Congo bozali ba ennemis ya Bangala bozali ba ennemis ya ba Mongo bozali ennemis ya ba Lokele bozali ba ennemis ya ba Luba ya ba Tetela ya ba Nande ya ba Bembe ya ba Furule bozali ennemis ya ba mabota nyonso tout ya race bantu bozali ba ennemis. Po boyebi na bino très bien que bato wana bakoki kobongisa maponami te po ete bango bakenda po bino bozwa boyebi yango très bien. Or le grand maître Fumu Mwanda Nsemi alobaki na bino deja ete maponami ezali te Hippolyte Kanambe azali prêt mpona kosala maponami oyo ye akoperdre bakoloba na bino monoko nini boza na un message ole bo suivre ye bolanda ye bolingi na bino kolanda te bino ba Chilombo bino ba Moïse Katumbi yo pe Moïse Katumbi oza na pe Congolais te mais yo zo kobeta mutu ozo kobetisa mutu pona nini po okoma mokonzi na mboko ezali ya yo te mobeko likonzi ya mboka wana elobi ete yo Moïse Katumbi okoki kokoma président na kati ya mboko te pamba te papa no azali Muyuda mama no azali Zambienne bongo yo kokoma mokonzi na kati ya mboka wana ndengeni oza pe na mbongo yo pie soutenir bato oyo bazali habilité ya kokoma président na kati ya mboka wana yo pe Katumbi comme ça tokotika yo sala commerce na yo tranquillement mais pona nini yo oza kowelela kaka osimba mutu ya mboka oza pe na capacité wana te ya kosimba mutu ya mboka ezaka po bandeko na biso o bazali ba fainéant parce que avec coût ya ba dollar yango nde bazolanda na nsima na yo soki ozalaki ata na ba dollar wana opie katanga te nde bakoki kolanda yo te bama batata bando. Alors heureusement que toza na kati na Congo bololo mpona kodénoncer yango bama batata bandeko parce que biso tokolandaka ba coût de dollar te biso tolandaka nde bosomi biso tolandaka nde personnalité biso tolandaka nde bwanya biso tolandaka nde mayele bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors tala bango wana babandaki ko s'agiter po ete bakenda kopesa ba candidature oyo bango bakoganye te ba Fayulu ba Chilombo ba Katumbi ba Mokia tous ces mondes là bama batata bana ba Sesanga tous ces mondes là o bande ko s'agiter po bakenda tia ba candidature ete maponami ko salema
oke bazoyebisa bango na un grand sage ya race bantu Fumu Mwanda Nsemi ete maponami kozala te. Hippolyte Kanambe azali prêt mpona koorganize maponami. Alors pour soka koorganize maponami ezali mpona ye moko akoka koganye yango. Alors esengeli tango ya alobaki na bino bamama tata bandeko, en tout cas ntu mwana nzambe Fumu Mwanda Nsemi, tango alobaki na bino alobi ete to grise biso nyonso mpona ete tokoka kobongisa maponami ya malamu. Bofingaki Fumu Mwanda Nsemi, bokaloni ye, bobuki me lokuta bangwanda, babuki lokuta grand menteur ya tout le temps ngwanda. Abuki même lokuta ono bapesi un demi-million de dollars. La ki sa preuve ezate. Lokuta kaka. Pona koluka kaka diaboliser ndoko na. Alors, tout simplement parce que apesi likansi te to glisser biso nyonso. Comme ça to kobongisa maponami ya malamu. Okite. Mais sikoyo 3 ans oyo le grand maître Fumu Mwanda Nsemi alobaki to glisser biso nyonso. Hippolyte Kanambe a flou yango ye moko. 3 ans ekokite. Oyo Hippolyte Kanambe a zui yango ye moko sans que bino bozala na kati. Hein? Depuis 2016, leo toza na 2018. Hein? Na tango alobaki na 2015 to glissé biso nyonso. Hein? Nde sikoyo to bongisi maponami ya malamu 3 ans eleki ya pamba. Bamama batata bandeko bana lisanga. Matoi mangbongi na bino po boyebaka na bino te maye oyo malengelemi na ero ya verso. Bokei pe na ba université. Bozui pe ba diplôme ya licence. Bozui pe ba diplôme ya doctorat. Bozui pe ba diplôme soki ya maîtrise soki ya ndenge nini. Mais boza ko comprendre na bino kaka te ere ya verso. Tout simplement parce que boza na bino ba intellectuel illettré, boza na bino ba sardine ezanga moto. Donc mitu na bino etikala kaka na Occident, on appelle ça made in Occident. Donc mitu etikala na Occident, nzote kenda kuna, c'est pour cette raison beaucoup ko comprendre que toza na ero ya verso et que ero ya verso ingi koloba ekeke akinati masa pambate mokili ezali na cycle nango, la terre eza na cycle nango. Ozomona toti na ere ya poisson 2000 ans et sili to koti na cycle mosusu depuis 1999. Le grand maître Fumu Mwanda Nsemi a déjà annoncé ça. Voilà biso toza na wa Congo, toyebi ata Fumu Mwanda Nsemi te, toyebi ata mayaza koloba te. Heureusement que toye na mikili na poto pour to ya ko découvrir ce grand tout Nzambe Fumu Mwanda Nsemi. Heureusement, hein? Heureusement bamama batata bandeko. Mais eza pe na bato nyonso te, eza na bandeko na biso pe baya na poto baza ko découvrir yeti lelo te bamama batata bandeko. Hein? Bazo découvrir te. Mais il faut tanga mama batata bandeko bana isanga timati. Mais parce que biso to découvrir parce que tozali bato babandai ka koluka. Komi tout na kaka parce que tant tozala ki na bamboka mama batata bandeko tikana to sala moi parenthèse wana tozo kenda na bakati na ba yamba ya bapaya o to bengi catholique. Tozo koma kuna na kati na biyamba ngo tozo mona kaka bikeko yo surtout kaka mindele. Alors on commençait à se murmurer un peu na mité mobi mais pourquoi kaka bikeko ngo pe kaka ya bato mususu bapaya ndenge ni. Bongo biso tozakata na ba santute kaka bapaya. Ozo ko se murmurer kaka yo moko ba tata bando. Alors on commençait à se révolter un peu intérieurement mais sans que se manifester oza ko se komi ko la rebelle moko boy na kati ya lisanga moko boy ba ma tata bando. Alors au fur et à mesure on commençait à hausser un peu le ton, hein, ya koloba, hein, ba ma tata bando ko ba na lisanga timati. Alors avec révolte wana interne, hein, recherche wana interne. Et ça lié que tant que yo na mikina poto ko découvrir donc révolte nanga ezalaki vraiment na raison ba ma tata bandeko. Donc esengelaki vraiment sikoyo okoka kolanda esika nini oyo bazolobela bo biso po ya sikoyo ko s'accrocher ba ma tata bandeko. Alors bandeko wana nyonso tu ope ba mosusu ba yena mikili ya poto bazo koka ko zala connecté te ko détecté te tout mon nzambi. Alors tout simplement parce que na intérieur na bango baza révolté te basa ka ba recherche te pona koyeba ba ma tata bandeko biso tozali banani. Voilà la raison pour laquelle bango bazola la ki pongiti kaka lelo ba ma tata bandeko bana lisanga timati. Alors donc voilà, ya on a bandai koloba ete
na sucre nyonso mokili oyo la terre la planète terre etambolaka na basucre toutaki na ere ya poisson tokoti na ere ya verso depuis 1999 na minuit mama batata bandeko alors ere ya verso tango ya ere sucre mususu tango yaka esengeli nzambe ya mpungu tulendo akoka kotinda ntumwa mpona ete aprepare bato na kokota na sucre wana ya sika alors parce que sucre ya sika yaka na makambo na yango na makambo ya sika ozomona bapoliticien wana bango bazokotambolaka na politiki ya ere ya poisson ok politiki ya ere ya poisson ese eleki ozomona eza lokola fer oza korepasse alors babendi câble nango yo ozokontinue kaka korepasse kaka mwa moto wana ezalaki wana ezokontinue korepasse ezokende maleme eti moto esili pwa alors moyo koka korepasse lisusu eza te parce que moto eza lisusu fer eza lisusu branché te alors donc ndenge tozali sikoyo batata bana alors bandeko na biso bapoliticien wana bapolitikaye bango bazokoba toujours en tout cas na politique wana ere ya poisson ya kokosa ya kobuka lokuta kokosa bandeko bama batata bandeko olalisa bandeko pongi ya babebe etc bama batata bandeko ok bayebi te ke mokili ese ezwi changement ese ezwi mbongwana bama batata bandeko alors donc bato oyo baza kobunda mpenza bitumba ya solo bakoyeba kokapte nani wana aye na ero ya verso mpona kopesa mbongwana ya makambo ya sika mpona ete tokota sikoyo na ekeke ya sika oyo kopermete race bantu ekoka solo mpenza kotombwana ekoka solo mpenza kotonga ya ye ya bango mboka ekoka mpenza kokota na molongo ya bamboka oyo etelema ya makasi bama batata bandeko alors yo soko oza koyaka na bapolitike wana ere ya poisson ya lokuta ya kokosa eza na nzela te eza na esika te na kati na mabele ya biso ya race bantu bama batata bandeko voilà un peu na esika wana en tout cas ezali kaka mawa na bandeko na biso baza kolandaka bango parce que bazoperdre temps na bango pour rien alors ngonga esili ekoki bama batata bandeko ya koyeba ntumwa na nzambe oyo atindi mpona ero ya verso mpona ete tokota na sikre ya sika oyo biso baindo tokosala makamu isi bamama batata bandeko bana lisanga ya timati alors donc na ero ya sika ya ere ya verso ezali na makamusi na yango spiritualité na yango spiritualité ya bapaya ekei libanda bamama batata bandeko ezali solo mpenza na culture na yango culture oyo biso tozwaki ya bapaya totiki tozongeli oyo ya bakoko na biso bamama batata bandeko alors donc yango wana bana ya sika baza kobotama na bwanya mpe mayele bamama batata bandeko bana ya bwanya mpe mayele oyo bakotonga mboka na biso parceke bakosala makamu isi bamama batata bandeko bana lisanga ya timati alors mpo ete bana wana bakoka kozwa esika ya kosala makamu isi wana esengeli biso tosunga bango bamama batata bandeko tokosunga bango ndenge nini ntango toza kotia matoi na mabiso epai ya ntumwa na nzambe oyo atindi ye na ero ya verso mpo na kolakisa biso nzela na nkombo ya fumu mwanda nsemi boswaka matoi botiaka boyoka bama batata bandeko voilà un peu bama batata bandeko monsieur Mavinga Mbuta Mavinga oyo adjoint ya nanga akimi na baserveur nyonso tu alors cela veut dire que makamba maponami kadavere maponami ezali te parce que le grand maître Fumandase Massa alobaki maponami ezali te na kati ya mboka Hippolyte Kanambe Joseph Kabila aza koprepare tout simplement ba fraude électorale po ete akoka kovanda na mboka wana libela na libela po asala référendum bakoka kovote ye avi na mboka oyo ezali ya ye te eske ntango moto ya bwanya azali koloba esengeli botia matoi c'est pour cette raison omoni un député national alors bakangi ye na un imposteur mopaya na kati ya mboka na ye alors donc e bandeko na ye baza na kati ya parlement ne dit pas un mot rien bazomona ye te ne dit pas un mot bakei na ye na makala batie na prison ya makala alors bandeko na biso oyo baza na kati na parlement wana non baza kobanga mopaya mpona kodénoncer babiloko wana alors vous êtes quel
hommes sur cette planète Terre. Mais comment bako respecter bino toyo kakaka boloba kolobi? Non. Biso bato saka biso te ba respectaka biso te. Tozali humilie na mokili. Mokili epesaka biso botosi te. Me bakotosa bino ndenge nini tango bino moko boza komitosa te. Bakotosa bino ndenge nini tango bino bokei na biyamba ya bapaya. Bakotosa bino ndenge nini. Bakotosa bino ndenge nini tango bino boza ko venere bakoko ya bapaya. Bakotosa bino ndenge nini tango bino bokamati bakoko na bino bodiabolize bango bobengi bango ba diabolo ba satan. Bakotosa bino ndenge nini. Bakotosa bino ndenge nini tango bino bolati bakombo ya bapaya. Bozo tambolaka na bakombo ya bapaya na nzoto. Bakotosa bino ndenge nini. Bakomona bino boza maputa zoba. Bakotosa bino ndenge nini tango batindeli bino ntumwa oya ko prepare bino na ero averso. Bino boza ko finga. Bino boza ko beta mabanga. Bino boza ko souhaiter liwana ye. Bino boza ko souhaiter bakanga ye. Bino boza ko participer soro pena en tout cas na bakaloni à l'égard et en tout mois oyo batindeli bino pendant que bapaya bayebi ete en tout cas moto wana ye pona kokangola la race bantu. Bako pesa bino botosi ndenge nini. Boko lela ti boko lemba. Boko zela kote. Voilà. Mama tata bandeko tolo bapenda bosembo. Voilà. Écoutez, ndeko tolo bapenda bosembo. To analyser penda biso nyonso to ensemble sika moko na sika oyo. Soki boko pesa nga raison te nga na kokamwa penda mama tata bandeko. Mais bako tosa bino ndenge nini tango ba journaliste baza kosala couverture médiatique na bapaya. Ete bakoma isusu ba président akati ya mboka wana mama tata bandeko. Donc bako tosa bino ndenge nini tango bino boza kokumisa bapaya baya bakoma bakonzi na kati na mboka na bino. Bako tosa bino ndenge nini mama tata bandeko. Non, moto akotosa bino azali te. Moto akotosa bino azali te parce que bino moko boza komitosa te. Esengeli nano komitosa biso moko. Komipesa lokumu biso moko. Tango tomipesi lokumu, alors bato sikoyo batosi biso. Tango totosi mai oya biso, bato mosusu bakoya sikoyo kotosa oya biso ba mama batata bandeko. Tango yozo kumise loko na yo, ozo pesa ngo lokumu. Ozo kotosa mboka na yo. Oza kolinga bato baya ko brade yango te. Mais bato bakobanga abite kokenda na mboka wana te kosala bozobeli kuna. Soko ke na mboka wana ya bato wana oke kosala makamba bozo bakuna. Ben yeba yango ete en tout cas okozala na problème très sérieux parce que bato wana balingi mboka na bango ya kosakana te pe balingi makambo ya salite e ya na kati ya mboka na bango te. C'est pour cette raison ba mama batata bandeko bana lisanga timati na tango wana komona bato bakotosa bino. Ozoma parce que botosa ebandaka d'abord na yo moko. Tango botosa ezali na yo moko te, alors bato bakotosa ndenge nini. Voilà ba mama batata bandeko. Donc esengeli tosa to bongisa tosa mai oyo ya biso. Mais tango biso toza ko diaboliser mai ya biso eke na libanda bazo komona ke biloko na biso ezali soro penda na importance monene, alors moya ko akotosa biso ezali te ba mama batata bandeko. Tanana no bino moko bazweli bino penza bibliothèque mobimba pour momanda se mezali bibliothèque bakei ko encercler ye na palais royal avec 5 armées terroristes oyo baye ko terroriser na kati ya palais royal avec 300 personnes na kati na palais royal. Alors aucune couverture médiatique pour nous alerter le monde ce qui se passe. Rien. Silence radio. Bama batata bande. Banto na YouTube, bande qu'on a biso même bazan na ba média na ba YouTube etc. na ba chaîne silence radio. Alors quelle complicité. Cela veut dire que to lingi liwa biso moko bama batata bande. To lingi pasi biso moko. To tika kolela. Onzambe yokera biso mawa. Nzambe akoyoka bino mawa ndenge nini. Abi mena tindeli bino moto. Pour a préparer bino na ero ya sika. Pour apesa bino mai obozana ngo na bosenga. Parce que Nzambe abalolaka mboka te aussi longtemps que bayi mboka babalole nano lolenge na bango akotala mokili te.
Nzambe akobalola mboka te. Il faut bato babalola lolenge na bango akotala mokili po ete mboka ezwa changement. Alors mpona kobalola lolenge akotala mokili, il faut bozala na mutu oyo aza na bwanya et que vous avez une bibliothèque. Lokola fumu mwanda asemi, bapaya baya bakanga ye, batie na prison à Makala. Alors donc, bovandi silence radio? Ah non, bama batata bando. Yango wana monaki dernièrement na s'en prendre nos pas na ba Congo parce que trahison à ba Congo eleki trop. Et sengeli bama batata bando koto dénoncer qui traitisme o ezana ba Congo bama batata bando. Ezana ban kumu na bango. Kaka ba grand traite. Kaka bango wana ba telemaki. Babi non. Toi d'accord te ko vile pande nini chef de l'État bazo benga mopaya chef de l'État oyo bankumu ya ndenge nini oke bakumu na biso ezali ba telema elongo moko na ndeko na bango pona ko benga na mopaya bango bazo kena na ngamba mopaya ki tretisme na bino bolingi komi kitisa bolingi komi komisa lokola bana mike tala lero oyo bazo teka bandeko na biso ya makesa mabundu ya Congo. Ale azana mbongo te akei kuna babi bopesa nga mbongo na kolakisa bino place bazali. Regardez ces nègres. Ba Congo comment est-ce qu'ils se comportent ba mama tata bana. Tala ba nègre wana ba Congo nde baza ko se comporter. OK, ba yebite que non mais écoutez ba makesa wana ce sont des voyants combattants o baza ko combattre non pas ba paya oyo ba ko brader mabeye na bango. Mais bango bazo kena kozwa mbongo epa ya Kalunda Motoba alias Caleb na organisation terroriste na ya ANR bazo kena kozwa mbongo epa ya Mova azali donc tuti burundais rwandais aza ko soutenir ndeko na Hippolyte Kanambe bazo kena kozwa mbongo kuna po eke bateka bandeko na bango bakanga bango baboma bango. Mais ça c'est quoi ça? C'est nègre ba Kongo ba mama tata bandeko. Alors esengeli totelemela bango bama batata bandeko pambate bazo zongisa mabota mususu sima bandeko bazo zongisa mabota mususu sima na yebisaki bino dernièrement te na ba race nyonso ezalaka na libota moko baponaka po ete elamusa mabota mususu mais pas na biso la race bantu bapona ba Congo pour ete balamusa le reste ya mabota mabiso. Vous comprenez? Parce que mboke la mukaka na makanisi na bwanya bama batata bandeko bana lisanga atima. Est-ce que bosi bomona politicien moko na kati ya mboka na kachopa ya kati wana? Oyo azali politicien pe azako koma pe ko bimisa makambo oyo bato na mokili bakoma te na babuku. Lokola fumu mwandasemi. Boye bisanga ata moko. Mais voilà ba signe oyo elakisaka ke non, écoutez, bato oyo bazali différent, écoutez, esengeli to protéger bango, po tozwa bwanya pe mayele oyo eza na kati na bango, pona ete tokoka kobongisa nango ba mabota mabiso. Alors, esengeli pe to frapper un peu très fort na bango bazo la pongi parce que bazo la pongi parce que bazo teka bandeko na bango parce que bazo teka bantu mo na bango bantu mo wana bazo baza seulement ka pona bango te bazali pona race bantu mobimba. Alors esengeli to la musa ba Congo oyo wana baza ko la pongi na ko teka kaba ntuma o bazali ko ya baza ko kita na mabele na bango po ete ba koka ko la musa mabota yon surtout ya race bantu ba ma tata bando. Ezali na bosenga na biso ba mama tata bandeko parce que okomona ba mususu ba bi non écoutez ba mama tata bandeko boli misanga na zonta moi introduction moko mola inde ngwana ba mama tata bandeko toko kenda na likambo etali soro penda en tout cas statut ya Hippolyte Kanambe oyo babuki kuna na Kindu tozo kenda ba mama tata bandeko. Très important biloko naza ko épingler awa ba mama tata bandeko po soki bandeko na biso baso ba comprendre yango en tout cas tokoza isusu na difficulté te bama tata bandeko bana somi ya mboka ya Congo. Alors, bozo mona ndenge ezali na kati ya mokili oyo bama tata bandeko. Makambo ya vision ya mokili epesama na moto nyonso te. Eza likambo ya tribalisme te.
Oh non. Oh kakama musu baloba. Oh non, mais pona nini. Biso toza na Congo. Fumo mwanda nsemi alobela kaka bakongo. Hein? Oh, alobela kaka bakongo. Oh, bakongo. Oh. Mais ndeko. Mais nana pekisi yo soko zali Katange olobela Katanga. Nana pekisi yo soko zali Mongala olobela likambo ya intérêt ya Bangala. Nana pekisi yo soko zali Moluba oloba likambo ya intérêt ya Baluba. Nana pekisi yo soko zali Motetela oloba likambo ya intérêt ya Batetela. Nana pekisi yo. Hein? Muta pekisi yo te. Mais yo kopie kaka oyo ye aza koloba otiangwe pa na yo. Tala na Katanga. Tango le grand maître Fumo Mwanda Nsemi bango balobi Congo dieto. Alors, kuna monsieur Kingu na Katanga ya sali? Katanga yeto. Est-ce que bimi eloko moko te? Akomi Katanga yeto pour défendre les intérêts à Katanga. Oui, man. Alors, yope Mongala na Équateur. Alors, comment c'est quoi ozwa bimisa journal? Loba ke bon ngala na biso. Hein? Ngala na biso. Obimisi. Balu bape babimisi kuna. E bimika keloko moko parce que ta obimisi ngala na biso, hein? Ou bien Mongala na biso, hein? Alors sikoyo eko permettre que olobela makambo ya Mongala ou défendre les intérêts à Mongala. Est-ce que bimi ndenge moko te? Ebime loko moko te. Bama batata bande. Boye bisanga soki ebime loko moko te. Ebime loko moko. Parce que tango yo za ko défendre les intérêts à Bangala. Ozo koma makambo oyo etali eteni ya mabele wana. Bango kuna na kati ya nini ya Katanga bazo Katanga yeto bazo koba makambo oyo ezo koleka na Katanga. Alors bino siko boza koyeba makambo oyo ezo leka na Katanga à travers journal wana. Est-ce que bimelo komoko te? Bimelo komoko. Alors, ce qui le grand maître Fumo Mwanda Nsemi atelemi azoloba azo défendre les intérêts ya Bakongo. Yo kopie kaka, yo pe leader ya Bangala, hein? Otelemi, okomi ko défendre les intérêts ya Bangala. Tango le grand maître Fumo Mwanda Nsemi alobi ke donc esengeli ba entreprise za koya na kati na Congo central et pesa misala na Bakongo d'abord. Donc 90% ya Bakongo bazala engagé na kati ya ba entreprise wana. Siko yo potemi kuna na kati ya Katanga ou bien otemi kuna na Kasai ou otemi na Mongala, otemi olobi bon ba entreprise yo surtout ekoya na kati ya Mongala esengeli 90% ya ba travailleurs bazala bana ya Bangala. Les 10% pona bapaya. Yebisanga soke bimi ndenge moko te. Problème ezali nini? Le grand maître Fumo Mwanda Nsemi azopesa bino le goût ya kolinga eteni na bino ya mabele. Mais tellement que bino bozala lokola ba sardine ezanga moto, bolinga bobosana mabele na bino, bopesa yango mokongo, alors donc bozomona ke non pona ko défendre mabele na bino et koloba ke boboyi bato mosusu. Non, pas du tout. C'est ça ce qu'on appelle le développement simultané Yamboka. C'est ça ce qu'on appelle le développement simultané. Et ça, Yamboka va pas les andengwana. Hein? Nani ba se doit bakoya kosenga tunga wepa ya balimante. Ba autrichien bakoya kosenga tunga pa ba français te. Bato na bato bazana autonomie na bango. Hein? Batali kuna esika ba français bazo sala boy. Bango pe kuna basale pa na bango. Voilà. Alors, mboka na biso et connaître le développement donc d'une manière simultanée, c'est-à-dire que chaque État autonome est sengeli et travailler pour développer son État autonome. Et zalite ke biso so totikaka babite na biso mabele to ya ko tonda soro penda na Congo central. Alors,
siko mboka yango pe Congo central pe soko etonde ekobukana bama batata bandeko ekobukana parce que ça lokola bokoti na kati ya bato bofani na bino kaka kote moko bino surtout bosopani kote moko kote okuna etikali vide edinditi ekodinda bama batata bandeko et omoni tango le grand maître azoloba eza kimbambala kipangala eza kaka kipangala bama batata bandeko eza kipangala kipangala ezali nini bama batata parce que bandeko lo musu bayokaka baterme balobaka te kipangala ezali nini kipangala ezali cela veut dire que ndako moko boye batongi batongi ndako oyo batongi wana batie baporte te batie batole te bafenetre te eza nango kaka vide ndenge wana lokola eza vide alors mopepe makasa ekoya ekoti na kati banyama bakokota na kati basumbi bato ya maboma bakoya bakomela bangi bato bamelaka lotoko bakokota bameli lotoko alors voilà kipangala donc bavoyo bakoya kokota makambo ya mabe ekosalema na kati tala RDC ndenge ezali kipangala yango wana kipangala parce que mboka eza na ba protection te yango nakomona bavoyo bakoya kokota baétranger bakokoma bakonzi na mboka Hippolyte Kanambe ale Joseph Kabila akoma mokonzi na mboka ezali ya ye te mpe mboka bakomi kovenere ye bananga bakomi kosala loi et pourtant mboka ezali ya ye te ye c'est un tuti burundais aya mpe aloba na loma ete machine à voter ou pas kaka machine à voter voilà kipangala mboka oyo ezanga baporte ezanga bikuke alors moto nyonso to akokende bavoyo akoya kokota bato maboma baterroriste bakoya kokota etala bamama batata bandengo ndenge tozali alors donc bokotunda na baspiritualité ya bapaya bamagie banini kipangala bamama batata bandengo alors po tokoka kosilisa biloko wana esengeli tolongola molimo ya kobanga oyo bandeko na biso bakongo babengaka mpeve ya wonga molimo ya kobanga ifo tolongola yango mpo tobundisa bapaya wana baye na kati ya mboka na biso esengeli tobundisa bango tobimisa bango tobimisa nanga c'est un tuti burundais tobimisa Hippolyte Kanambe c'est un tuti rwandais tobimisa bapaya nyonso baza na kati ya mboka barubewa tobimisa baraos bakomanda raos tobimisa bango tobimisa bamustafa bamama batata bandeko bato nyonso wana bapaya oyo baye koterrorize mboka esengeli tobimisa bango tokobimisa bango ntango tolongoli molimo ya kobanga c'est-à-dire mpeve ya wonga bamama batata bandeko bana lisanga ntimati alors mpona kolongola molimo wana ya mpeve ya wonga esengeli kozala pembeni ya ntumwa na nzambe oyo aye na ero ya verso mpona kopesa biso bwanya mpe mayele oyo tokobongisa mboka se fumo mwanda nsemi bamama batata bandeko eza mawa mingi kana bandeko na biso oyo bazolandaka basheni misusu epapi baza korelie message ya ANR ya organisation terroriste ya Kalunda Motor tellement que organisation terroriste ya Kalunda Motor bazoluka les grands maîtres fumandase bazozwa ye te alors sikoyo il faut basala baintoxe na bango ke non fumomanda nsemi basi baboma ye na Hippolyte Kanambe bama batata bandeko nayebisi bandeko wana babi bandeko landaka Congo bololo soko olingi ozala informé na maye oyo etali fumomanda nsemi landa Congo bololo soki yokolanda bachaîne oyo eza korelie message ya ANR c'est votre problème c'est votre problème avant bobandaki kolanda yango parce que Congo bololo ezalaki te na kati na YouTube mais siko Congo bololo yango wana eye kobuskile soro penda bato na lokuta na kati ya YouTube mpona nini kolanda lisusu bachaîne wana partager Congo bololo ya bandeko nyonso surtout mpo bazala informé na mate ya les grands maîtres ya ntumwa na nzambe fumo mwanda nsemi bama batata bandeko vous croyez que nini top Congo
ou bien chaîne na bango kuna bango bakolobela makambo ya moto yo aza kobundisa occupation. Non, pas du tout. Bama batata bandeko. Alors, moto yo surtout aza na chaîne na ye na YouTube. Soko mona azozwa makambo ya Top Congo ou bien azwa makambo ya ba chaîne misusu kuna ya mboka kuna. Akomi kotanga yango pona ko relier les messages, hein? Ya ner ya organisation terroriste, hein? Na chaîne na lobake azali ami ya bato wana. Est-ce que vous croyez que awa na kati ya Congo bololo tokoki kozwa penza message oyo tu soit na Top Congo oyo tu soit na ba journaux na bango kuna oza na kati ya mboka wana bama tata bando to relie yango na kati ya Congo bololo, hein? Non, pas du tout. Wana tokomi bana musala ya organisation terroriste ya Kalunda Moto alias Caleb otobengi ane. Non, pas du tout. Bozalaka branché nde awa na kati na Congo bololo bama tata bandeko pona koyeba kozwa message ya le grand maître Fumanda Nsemi à travers son bulletin d'information otobengi en tout cas Congo Dieto. Yango en tout cas lelo omoni naza kopesa lokumu solo penda na bandeko na biso, hein? Oyo bazokoma. Parce que lelo yo tokomi penda donc dans ce qu'on appelle maungu, donc lettre complet. Lettre complet. Comment complet? Parce que avant tobanda ikoloba, pe bandeko mosusu bazokoma. Mais lelo yo bandeko mosusu ba rejoindre bango ba matata banani. D'abord, tout moment c'est le grand écrivain en tout cas tout mon ensemble que je salue, hein, ce soir. Donc ye azokoma. Abanda yi toujours kokoma azokoma matata bandeko. Azalaki ye moko azokoma. Hein? Lelo oyo tozwi mosusu aye ko rejoindre en tout cas tout moment c'est to bengi solo penda mbuta bitini oyo na kati na organisation na bango ya soutien à Nemwanda Nsemi. Voilà. Donc tozwi sikoyo bato bazako koma. Tout événement bazo koma. Événement yon surtout à les grands maîtres bazo koma. Alors biso awa na kati na Congo bololo tozo loba tozo relier. Voilà. Lettre complet. Bama watata bandeko. Bana isangantima. Alors en tout cas, je remercie et j'encourage en tout cas Mbuta Bitini et Mbuta tout maman c'est en Martinique vraiment je vous remercie sincèrement. Et je vous félicite. Voilà bama watata bandeko bana isangantima. Donc pour zanga ressources informations concernant le grand maître Fumanda Nsemi, hein, otoza ko relier bino Congo Dieto na ye à tout moment maye oyo ye azako koma. Si vous voulez aucune nouvelle, ils sont toujours branchés sur Congo Bolol. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati. To leki solo penda na mboka ya Kindu. Kuna na Kindu kuna, hein, ba kei ko déboulonner, hein, statut ya nani ya Hippolyte Kanambe. O batie ki kuna alors bandeko ya Kindu balobi non. Yo ko tia statut no ate. O izamboka na ote. Ba déboulonner yango ba buki ba tie épine. So batie moto stati ya moto pine lingi ko ba iliwa moto wane komi pembeni ba tata bandeko. Donc bandeko ba tomboki kuna na Kindu batie stati ya Hippolyte Kanambe pine na mutu ba tumbi yango ba déboulonner yango ba tata bandeko bana lisanga timati. Alors donc voilà ba tata bandeko oyo tungai ko pesa bino yangwana bozalaka toujours aba brancher pour bozwa ba bonnes informations, hein, pambate biso tozana côté ya bien ya propre. Tout ça à côté à bien. Ce qui vraiment, mouton surtout à Zokolanda Maye ou le grand maître Fumanda, c'est Mazakoloba. Oza kutu atana moyo kolite. Ce qui va politicien ou nyon surtout bazana mboka ya Congo. Ba yokela ki makambo le grand maître Fumanda, c'est Mazolo. Nde ba cause en la difficulté mon côté tilelo. Mais parce que bazana matoy mangongi, ba yoka kana bangote, ou bien peut-être ils sont pas intelligents, ils sont moins intelligents. C'est pour ça que bazako yokate. Ceux qui bazaki intelligent balinga yoka, ou bien parce que bazali assoiffé na mbongo. Alors, donc, il faut que la bateau bazan mbongo. Alors, voilà le résultat. Alors, bakoku ya makale kale. Bama watata bandeko, bana lisanga atimati. Voilà, sans plus tarder, bama watata bandeko. Ngonga. Tozi molai, bama watata bandeko, kasi tokota na Congo Dieto. Torobaki na bino, tokotangela bino, Congo Dieto, bama watata bandeko.
Il y a les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi. Le grand maître Fumu Mwanda Nsemi alobini na kati na Congo dieto oyo bama batata bandeko. Fumu Mwanda Nsemi demande à la communauté internationale d'exaucer la prière ci-dessous du peuple congolais. Le grand maître Fumu Mwanda Nsemi alobi na communauté internationale bakoka solo penda koyoka lo sambo ya peuple congolais. La sagesse Congo dit ceci: Kutu di Wufiona Diazengi. Ce qui veut dire qu'on ne peut tromper éternellement que quelqu'un qui est Kizengi, c'est-à-dire un idiot, car un être intelligent qui fait semblant de se laisser tromper éternellement démontre seulement sa mauvaise foi. Alors le grand maître alobi na kati na bozito ya Congo elobi na biso ete. Donc okoki kokosa na yo moto, okoki, on ne peut pas. Donc okoki kokosa na yo moto éternellement te, seko na seko te. Alors à moins que moto wana akoka kozala kizengi ou bien azala na ye solo penda moto na bolole. Pamba te moto na mayele oyo aza kosala semblant ya komitika ke bakoka kokosa ye seko na seko azolakisa penda en tout cas mauvaise foi na ye lolenge na ye ya mabe pamba batata bandeko. Tous les vrais connaisseurs de la situation politique de la République démocratique du Congo savent que c'est depuis, je dis bien pamba batata bandeko, c'est depuis une dizaine d'années que Hippolyte Kanambe passe d'un mensonge à un autre pour essayer de tromper le peuple congolais et toute la communauté internationale. Ainsi, quel que soit ce qu'il va dire demain dans son discours anticipé à la nation, Hippolyte Kanambe, qui, dans ses actions, toujours les mêmes, cet individu-là, toujours cet individu, Alors, donc voilà, son discours anticipé à la nation, Hippolyte Kanambe qui, dans ses actions antérieures, venait de démontrer qu'il veut devenir un président à vie au Congo-Kinshasa, qui n'est pas son pays, veut seulement flouer les gens et il veut gagner le temps pour surprendre plus tard. Voilà, mon ami. Il y a le Kuta et Hippolyte Kanambe. Donc voilà, le grand maître Fumu Mwanda Nsemi alobi Matoyon soto bazali na bonya pe mayele bayebi situation politique à République démocratique du Congo. Donc avant que donc bayebi situation à République démocratique du Congo. Donc longwa bambula ebele bayebi yango très bien été Hippolyte Kanambe aza kobuka lokuta obele lokuta na lokuta. Pona nini? Po akoka kokosa solo penda baimboka. D'ailleurs, asa kosa 80 millions de Congolais. Ki azali mwana ya Laurent Désiré Kabila. Lokuta monene. Et que comme on a Joseph Kabila ou que comme on a Hippolyte Kanambe. Et les Congolais qui ont été trompés de cela. O ba kosa mande bazo benga eti le Joseph Kabila. Même ba media ou ezana kati na mboka bapaya bazo benga Joseph Kabila. Même ba media ou ezana kati ya mboka bazo benga Joseph Kabila parce que bandimi ke ba kosami et que bazo kosama toujours ba mama tata bandeko. Et Hippolyte Kanambe continue toujours aza kokoba toujours kokosa bana somi ya mboka ya Congo na communauté internationale ba mama tata bandeko. Yango wana quel que soit en tout cas nyonso ya kolo alingai koloba d'ailleurs alingai koloba ngonde le 20 ba prolonger yango po ete akoka koloba yango mokolo ma mitano ba mama tata bandeko. Alors Hippolyte Kanambe na ba action na ye oyo aza kosala na kati ya mboka a donc aza ko démontrer que alingi na ye akoma président a vie na kati ya mboka wana na mboka oyo tobengi Congo Kinshasa. Et pourtant mboka wana eza mboka na ye te. Yo oza koluka koma président a vie na mboka oyo ezali ya yo te ndenge nini? Alors aza koluka tout simplement abuka lokuta epai ya bato ba mama batata bandeko. Pona nini? Akoka ko gagner na ye mwa ngonga oyo epai wapi akoya ko surprendre ba imboka atikana ne mokonzi libera na mboko ezali ya yete. Bofungola miso bofungola matoyi ba mama batata bandeko.
bino bana ya mboka surtout bandeko na biso baza na Kinshasa bozolala pongi trop bolandaka Congo bololo mpo bolamuka. Hippolyte Kanambe azokosa bino azokosa bino akosi bino esala 17 ans eleke ebele te. Alors yiboye bango très bien ke bakosaka kaka ye kizengi mais moto ya solosolo bakosaka ye te. Bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Toke na point 3. Alors donc, ainsi, les sages du monde entier condamneront la communauté internationale et surtout les grands de ce monde de son assistance, de non-assistance, je vais dire, du peuple congolais en danger par un génocidaire qui tue les Congolais, les jette dans les fosses communes et s'approprie de leurs terres et leurs richesses. Alors donc, en tout cas, batona bonya na mokili oyo, en tout cas, bako condamné sur la communauté internationale. Surtout, toko condamné ba grande puissance ba batata bandeko. Pona nini? Parce que baye ko assister ba na somi mboka Congo bazali na danger ya génocide te ya moto babengi Hippolyte Kanambe aza ko boma ba na somi mboka Congo pe azo ko bwaka bango na ba fosse commune. Alors donc oyo azo sala mosala ya koluka ko zwa mabele ya bana somi ya mboka Congo na richesse na bango ya matata bandeko. Mawa kaka na bato baza ko soutenir bango. Point 4. Ainsi, nous prions les grands de ce monde d'écouter la prière ci-dessous du peuple congolais. Alors to sengi toza ko senga na bamboko ezali makasi ya mokili oyo na mokili oyo eyoka losambo ya bana somi ya mboka ya Congo. Alors toyoka na losambo ya bana somi ya mboka ya Congo. Notre président Hippolyte Kanambe qui est au palais de la nation, que ton nom soit maudit, que ton règne finisse, que tes mensonges ne soient plus acceptés à Kinshasa, au reste du pays et au monde. Pardonne-nous de t'avoir toléré jusqu'à présent comme nous pardonnons à ceux qui t'ont voté. Pola nango na bokebi mama tata bandeko na koya kolimbola yango na lingala nano na tanga nano yango na lo poto ya bapaya tata bandeko. Délivre-nous de la colonisation tutsi-rwandaise, car c'est à toi qu'appartient la trahison, la corruption, les génocides, l'extermination du peuple bantou, de la RDC et la confiscation antidémocratique du pouvoir. Tata bandeko bana lisanga timati wana lusambo ya bana somi ya mboka ya Congo oyo baza kosenga na communauté internationale ekoka koyoka yango tika tolimbo yoka lusambo bana tata bandeko. Mokonzi na biso Hippolyte Kanambe oyo azali na palais de la nation ke kombo na yo ezala maudit, kombo na yo ezala maudit, ke bokonzi na yo ekoka kosila na kati na mboka na biso Congo, eke lokuta na yo oyo ekoka lisusu en tout cas kondimama te na Kinshasa, na mboka mobimba pe na mokili mobimba. C'est-à-dire lokuta na yo ndimama lisusu te na mboka na biso na Kinshasa, na mboka mobimba pe na mokili mobimba. Alors limbisa biso na ndenge to ondimaki yo tikino lelo na bokonzi na kati na mboka na biso lokola pe tozali kolimbisa baoyo nyonso tu bavotaki yo. Oh mama tata bandeko bana lisanga timati limbisa biso lokola ndenge tondimaki ozala ti lelo na kati ya mboka na biso pe lokola ndenge tozali solo penda kolimbisa baoyo bavotaki yo baponaki yo. Alors longola biso na kati na konzama ya batuti rwandais pamba te ezali yo oyo osimbi trahison kanyaka
génocide koboma bana somi ya mboka ya Congo, bana ya babantu na kati na République démocratique du Congo, ezali yo ozali ko confisquer, hein? Donc maponami na kati na mboka na biso na bokonzi oyo yo ozali na yango na kati na mboka na biso ya mawa tata bandeko. Oyo wana ezali losambo ya bana somi ya mboka ya Congo oyo bapesi solo penda na mokili mobimba na communauté internationale bakoka solo penda koyoka yango. Ainsi, quel que soit ce qu'il dira ce 20 juin comme discours à la nation, le peuple congolais demande aux grands de ce monde de débarrasser la République démocratique du Congo de ces grands génocidaires tuti-rwandais. Que ça soit le 20 juin ou le vendredi, en tout cas, na kati na lisikuru na ye ya mboka, en tout cas, le peuple congolais basengi na bato nyonso tu ya mokili bakoka solo penda en tout cas ko longola Hippolyte Kanambe ou azali génocidaire na kati na mboka na biso ya mawa tata bandeko. Pour cela, nous serons reconnaissants aux grands de ce monde et nous leur demanderons de venir exploiter avec nous les vastes richesses de la République démocratique du Congo qui demandent de la science et du financement approprié. Yango wana en tout cas toko zala penda reconnaissant na bato ya mokili oyo, hein, ba grande puissance ya mokili oyo. Alors na tango wana toko senga na bango bakoka koya ko exploiter na biso elongo moko kita ya ekolo na biso. Alors oyo pa wapi eza ko senga solo penda en tout cas science na financement ya malamu na kati ya mboka ma tata bandeko. Dès que Hippolyte Kanambe sera chassé de notre pays, nous commencerons une transition sans Hippolyte Kanambe et après 3 années de cette transition, nous irons aux élections démocratiques et crédibles. Alors, dès que Hippolyte Kanambe a bimi na kati ya mboka na biso to bengani ye, alors toko banda siko ko kota siko na transition ya sika sans Hippolyte Kanambe, il y a transition ya Mbula Misato et pa wapi toko bongisa solo peda maponami ya malamu oyo ekosale manakati ya mboka bawa tata bandeko. Transition si possible dirigée par le cardinal Mosengo dans laquelle plutôt on aura un président et un vice-président ou à défaut un président et 4 vice-présidents à raison d'un vice-président par communauté Congo, Lubangala et Swahili. Transition wana ekozala possible ekozala dirigé na cardinal Mosengo et pa wapi tokozala na président pe na vice-président ou bien à défaut tokozala na président azali secondé na 4 vice-présidents et 4 vice-présidents wana ekozala na raison il y a donc il y a chaque communauté, c'est-à-dire que communauté Congo, Lubangala et Swahili. Voilà bama tata bandeko oyo bako représenter les 4 vice-présidents, hein, Soki, Tolingi était et transition et Salema, 1 plus 4, sans Hippolyte Kanambe. Nous demandons au Saint-Père, le pape François Ier, de la libération, de la libérer pendant ces 3 années de transition pour qu'il puisse voler au secours de son pays en danger de génocide et pris en otage par une classe politique congolaise médiocre. Ingeta Ibobo. Yangwana tozali kosenga solo penda en tout cas na papa ya Roma François Ier akoka solo penda ko libérer ndeko Mosengo na Mbula Misato oyo ya transition pona ete akoka solo penda koya au secours na mboka na ye oyo ezali en danger ya génocide oyo ezali pris en otage na classe politique congolaise oyo ezali solo penda médiocre. Voilà wana ezalaki solo penda maloba ya le grand maître Fondé Semi. Donc fait à Kinshasa le 18 juin
2018. Voilà les messages à les grands maîtres font mandat. C'est bien, vous savez, ok. Ceux qui ont besoin de message à les grands maîtres, vous allez brancher sur Congo Bololo. Beaucoup de messages. Toko tangela bino yango na lopoto. Peut traduire yango soro penda. Na lingala mama tata bandeko. À la connaissance. Yaba ende kona biso banso. Oyo. Balingi. Pe bazali. Branché pona kolanda kabiso. Mama tata bandeko. Tala message ya mokonzi. Tala message ya tout mwana nzambe. Tala message ya bibliothèque ya race bantu na ero ya verso ba mama tata bandeko. En tout cas, il faut zala moto moko. Likunya elia yo mutu po ete okoka kolanda conseil maloba oyo te ya bwanya ya le grand maître Fumwanda Nsembe. Bo bima na ba tribalisme agressif. Tribalisme agressif ezanine. Olingi koyoka moto oyo azali na libota mosusu te abimisaka bwanya oyo ko sunga ba mabota mosusu po ete bakwa kose dekore. Oyebi yango kezali vrai makambo aza koloba ezali ya bien ya solo pona biso pona tokangolama mais tellement kozana yo tout simplement un tribaliste agressif alors yango wana kangi no matoi olingi koyoka te yo olingi ete biso nyonso tout tokoka kose noyer na bateau oyo biso tokoti ba mama batata bandeko. Mais biso na Congo Bololo tokotika bino te. Ces maudits politiciens, les politicailleurs, bato na mabumu, bato batala kaka mbongo. Soki vraiment botala kama mabumu te, esengeli bolanda Fumwanda Nsembe. Poni bozo tanga ete. Pona nini na ba discours na bin, voilà même les journalistes, ils ne leur même pose pas de questions. Bino pe ba journalistes beaucoup tanga bango. Botuna ka bango mituna wana te. Pona nini bino boza kolanda malako oyo Fumwanda Nsembe aza koloba te po oyo aza koloba nyonso eza kokokisama. Mais bozo landa te parce que boyebi ete soki malako oyo ye aza koloba soki bolandi yango alors bokoyiba lisusu te. Likambo nde ezali wana. Likambo ya bato wana ezali moyibi. Faut la vérité, ba mama tata bandeko. Po soki balandi malako oyo, alors, et que malako ekoti na application, alors moyibi esili bakoyiba lisusu te. Voilà, ba mama tata bandeko bana lisanga atimati. Alors, biso pe tokolemba te na kati na Congo Bololo. Toye pona ko bousculer. Et pona ete baimboka bakwa kozwa bwanya ba mama tata bandeko. Yango wana to sengi na bino ba mama tata bandeko. Bokabola Congo Bololo. Ezali bololo kasi ezali kisi mono kitoko oyo kokangola bino wana tata bandeko kitoko bolinga te bato bazo caresse bino bazo caresaka bino non ce n'est pas nécessaire boyebi ke ba pasteur bazali bato moko oyo bazo laisa bino pongi mais bino bozo caresse bango bozo saida bango publicité na média na bino donc bolingi na bino ba kongolais te voilà. Et si quand oyo sika bato bakoki kokangolama bonzambe ya malamu oyo kozonga nzela bakoko na biso po ete tokoka so penda kolongwa na pasi bakoko bapesi biso mokongo parce que topesa bango mokongo alors bino bozosala couverture médiatique te boza ba complice. Vous êtes tous des complices. Nous devons vous dénoncer. Il faut tout dénoncer bino. La complicité na bino wana tata bandeko. Voilà. Donc voilà mama tata bandeko tokomi na suka. Ya manaka mabiso tolengela ke pona lelo tata bandeko. Botika toujours branché si 3 fois. www.radio-kato-papa.com. Na Congo Bololo. Congo Bololo mono kitoko mama tata bandeko. Oyo bakoko batikira ki biso. Voilà, bobo sanate pe bato baza ko souffrir na hémorroïde. Bakoka kobenga biso pona ete bakoka kozwa kisi ya malamu ya lobiko oyo kobikisa hémorroïde na bango oyo baza kosouffrir nango. Bo hésiter te, bobenga biso kisi makasi très fort, efficace oyo ekosoigner bino na likambo etali hémorroïde à prix moins cher. En tout cas, matondo mingi na bino banso, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse en tout cas
Fumo Mwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Tout homme politique ne doit-il pas décliner pour le peuple souverain son identité complète, ce qu'il possède comme bien, ce qu'il a déjà fait de bon pour le peuple, et même ce qu'il a déjà fait de mal. Crime économique, crime politique, crime de sang, tuerie, guerre, et surtout comment il compte le réparer. Toutes les motos de mon la bendele ya Congo Congo Congolais Congo Le Congo au Congolais. Écoutez, le peuple est floué, pauvre, affamé, maigre. Est-il normal, est-il possible qu'un jour tous ces mots dont nous souffrons prennent fin? Ou s'agit-il d'une malédiction, d'un envoûtement collectif? Beto que na fuma kufuma Beto mosi Le Congo au Congolais. Fumu ya mwala na Beto Congolais. Le Congo au Congolais. Bika Beto Yambula. Le Congo au Congolais. Le temps de plonger dans l'irritation perpétuelle contre ce méchant est révolu. Car plus jamais, nous n'accepterons que des personnes sans aucune qualification assument des fonctions ni au sommet de l'État, encore moins à la tête des entreprises publiques. Leo kumoishi yetu imekuwa Au Congolais. kitu kiasi kwa mwenyewe. Le Congo au Congolais. Mtu wote anakuya kubeba kafe ya maombi. Kuivre inakomekonda. Mungu saidia Kongo twende mbele. Kongo. Mutugu babuta, shuleni watakumbani. Walitungelija Kongo, ikalifele malesitime. Jambo kabonai, kama toka wakweme. Le Congo au Congolais. Ainsi, nous saluons avec la dernière énergie la venue de la Troisième République tant attendue et dont plus de 5 millions de Congolais ont payé au prix fort de leur vie. Marquons nos pas sur les traces de l'histoire. Posons des actes qui serviront d'exemple aux générations futures. Le Congo au Congolais.